Abonnez-vous sur Diamant Noir TV, la chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Téléfortifia de mon corps en cas de rechute. Alingaka na bondelaka elokola bebe ya moi. Ekila monena pesaki ngangu ya suwa yeteo. Paske nzoto na ye pete lokola na malemba. Kolina na ya diama Gisele Umba. Kolina na la chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Bonjour, Balandino surtout ya Diamant Noir TV. Partout dans Mokili Mobimba, wapi bozolanda biso, mbote na bino. Vous se connectez, vous partagez vidéo, vous venez les canaux de Diamant Noir. Soko koti kagelo ka liboso, j'aime na yo, vous partagez vidéo pe ou fandi. Pona kolanda biso koyoka nini tozo pesa bino moko na lelo. Nazanga moko te na invité, toza na invité na biso. Autre sola na elongo, toza na mboka na ye. Toza awa na Angleterre na Manchester. Ah, toza na proverbe 30-30. Didier forme messager. Tu éviter comment ni to benga. Toza aimé la casquette nini, mais vous avez connecté, partagez vidéo. To yambaye na kati ya Diamant Noir TV raili si biso batu bandi ko bakota ebele ba partager vidéo pour to solana Didier forme to banda wana pour to avancer. Bonjour Didier forme proverbe 30-30 bonne santé. Ça va na CPI na présence de Bananga. En tout cas moi mi kolebele. Dernière fois que tu es à Paris hein 2017. Oui. 2017 ça fait bail. Mbangwa. Mais ngapi déjà sina ya ponda ko ezamba liboso te sina ya wa déjà. Yo za deuxième fois. Deuxième fois na ya. Ouais. Ah, oui, quel mapamboli. Nani azui mapamboli ngamu na yeko zwa to. Yom to yeko zwa. Ngamu na yeko zwa mapamboli. Ngapi na béni na présence na. Vraiment, il s'est ngomi parce que la Bible il est merveilleux que les frères et sœurs demeurent ensemble. Parce que yo nanga to za mama frère et sœur. Ben oui. Ah, il s'est ngomi. Un mot déjà avant de s'introduire na mituna na biso un mot de parole dans Diamant Noir TV. Na pesi bino merci et na pesi bino mbote pe nazo ko encourager bino bolandaka Gisele Umba Diamant Noir na ba séance na sur l'émission na la narration sur Aken de France, Aken de Suisse. Azala na ba odombo lobi ko tozaki na conférence na ba combattant nyonso ya monde. Na odombo plutôt zaki na ye donc na la. Ah bosala na audio donc ça dit par WhatsApp. Ah d'accord. Mais moi quoi ça légende. Il y a tchaka biso na ba phone na éviter sur azo mbongo wapi ben na biso na phone non direct. OK. Ah. Mais na mona mo dira ka collabo azo mbongo wapi pour association yo surtout. La phone. Celui pas enregistré rapport de cette information. Ça en direct mais dans autre t'as déjà mais les expressions. On comprend raté. Na comprendre maman na poto zo ben et puis oyebi ke lobi ba benga na minuit to solo li ti 2h du matin na tuni yango yo crédit ozo wapi. Oh. Et na zo so tuna ba odongo tuna ba tuna surtout ba oyebi so ke to solo la parfois na la bima robima. Na tuni ba bozanga ba problème odala raté ou bien ba benga bino na basi parce que na butu mutu fala la ba wa solo la butu mubima. Butu mba bozaka ati bokata yan. Yo ka ngani lobi na kata na 2h mais on va tikala. Ni habite tiens. Na phone ezate ko na WhatsApp to na phone na ona numéro no ya 0044 ba benga. Et puis azo benga monde entier, États-Unis, ti ba combattant Kinshasa, tous zaki ensemble. Oui, ba Orlando na Paris kuna ba edino image panza sa mwa. Bonjour edino image. Bonjour Landayo. Na petit na ngaselo zino. Mec d'ici. Voilà petit na. Ah, vraiment. D'ailleurs, tu sais émission na. Oui. Boya pas maman na émission na Paris. Tu kenda même pas Babin. Ah oui. Voilà, il est un petit na. Bana cham. Vraiment. Bakolo poto bana. Moi là kana Diamant Noir TV na tira no fanja. Petit na bio me manga tie pas Babin. Na Babin biso. Na Paris, ba combattant Paris ba mainga yo to mainga elle est très bien. Elle est bien. C'est que le biso na mboka na Manchester. Na quand tu fais tout ça émission pena général Ngando na PC Mbote voilà donc qui est tout ça n'est pas bon bata il y a Londres mais
na bonima Diamant Noir TV avec force de voiture ti ya pinda yo ma o marquena leo na bali na boya siko ku banobima na to za na style biso bana poto ka to zo style wana pas de contact na n'importe qui ah oui vous banga ba to belé so sangani na ye ba poison ya li et puis lycée bo sangani le gitu ah d'accord pas de contact na n'importe qui ah ouais 30 ba Olanda biso za Diamant Noir TV faut biso to tuna mituna ko kima na Diamant Noir mituna za yo kite na bi ke Diamant Noir za pona yo vraiment à part yo to za na to lobela vi papi gen azo yape to so la ginaye on se comprend oui donc binomi ba lende na pesi no privilège wana ba misusu na boa kisi po binomi za batakati papi gen kuta za à partir à Paris tout ça émission na ye na duplex asala merci na yo ba kongo bazo yo kayo vraiment to landa to tuna yo moi mituna muke to lo ba to bana na question ezali vraiment makasi na Congo alilo po o eza mwana biso ya basi mwana biso ba maman ezali moi o mobimba ya mars ezali ya biso pone to bundaki lelo tozo ba droit na biso malgré que basi belé tozo comprendre na moté na moni ba détourner ngo comme on a maputa comme on langwa donc c'est pour revendiquer vos droits mais avec l'église bino baba message et comme même ti l'église oyo biso tozo kamba blo ba ko sa maté biso l'église to terra netinga étant que mobali na rosela le 8 mars c'était pour la semaine moi na liputa on a chéri faites la femme pour na à chaque jour j'aime ma femme chaque jour je la porte mon amour chaque jour ma soutien chaque jour na rosela le 8 mars non le 8 mars ce que allié comme droit il y a au célébrer pour na droit ko s'élever pour na droit et c'est là injustice aller au sali marche mais ma maman Manchester félicitations à ça qui marche le 8 elles se sont retrouvées qu'elles disent basi ya Manchester mingi ba komi na bango ba pasteur ba apôtre do bandoki trop lelo ba ningi ba koma mingi na misala nzambe ki ba sala la communauté bandoki tout ba toni l'église bandoki so moni mwasi o aza apôtresse o aza évangéliste so aza sorcière aza envoûté parce que comment ça bon moi ça ressemble nzambe te moi ça ressemble à nzambe na kati ya musala nzambe misala ezebele mais moi si aza na 5 ministères azati. D'accord. Yo moni yeso le atamola kina ba mari de ba tanga lik 8 banana 1 na 12 ba pesi jar ya basi batamola na yeso akomisa ka tamoko pasteur te soki nzambe azaki na posa basi ba koma pasteur mutabosa na sa nza yeso o tout eza basi la plupart basi o baso koma ba pasteur lelo bazana esprit Jezabel kende bi omona ba mvuka ka mibali na maona ndako ba memi on tina l'église bien sûr. Vraiment, Torozonga wana tokena muke to tuna poto yoki to retourne ba tese belé to yoki zo porter Zachary baba se plainte to ya wana mais avant que to komana to retourne Olanda ki discours o esamaki ya Macron na Félix Tshisekedi to reka ko tuna yo avi na na discours wana za discours te zali jeu à ping pong c'est-à-dire on va ping pong. Macron c'est un petit président. C'est un petit président, à Samoussi du président, parce que les hommes à l'Ibousson, on a président, avec notamment on a PD na Bandal. Les hommes à Fali, pour pas na PD, na PD, puis à Kiti na Bandal, à quoi na Milia ba PD, et puis nanda kuna yenda za mwana muke moi si naza mukona e batu bazala nanda ku ba bikona c'est pas irresponsable mais tout le président est français bien sûr président de Bino aza valeur président de Bisso en France président de Bino aza valeur a quitté si France makasi au moins que partout bazole ka ba obudé omoni président Tshisekedi omoni président Tshisekedi ata Mobutu na puissance nous a na so mona Mobutu la Mitterrand de moi ye aye ko reverser président Tshisekedi qui a gagné l'élection tezaki ba mo bazo bengango mise à nini à l'africain c'est-à-dire compromis à l'africaine mais yep ayebisi bango lingo ça qui a gagné l'élection te to tiaki okotia. OK. Ayo dévoiler une façon le béni en ouais, azoyeb sabiso kedo muto no be na président Congo a gagné l'élection te biso to tiaki. Même Kabila te mutapese bokonzi ba imposa ki.
Kabila, c'est un Rwandais, c'est un petit criminel. Il a un pouvoir. Il a un pouvoir au tika la tête DGOT. À au président de. Imposaki, c'est-à-dire, ils ont un accord va signer qui pourquoi tu au président, au groupe ça va mon nini, yo salami. Vous comprenez? Alors, dans retour, tu sais que depuis où tu es, il y a que histoire qu'on est ici, il y a beaucoup de gens qui ont petit, ils sont comme ego. Ils ont ping-pong. Mbala Liboso, président français, va quitter ça, il va humilier les mois. Même Mobutu, à quoi le bamote et pas ya. Mobutu est très puissant. Tu sais que derrière puissant, le quoi Mobutu était, mais il a humilié Macron. Classe on a fier, il y a Fati. Il a humilié Macron. Ce qu'on a comme fier naïe Makasi, jour social à la Congolais au Bonga. Jour à recréer Misala pour la Congolais. Pourquoi il y a des banditismes? Pourquoi il y a trop de colonnes? Parce que les gens, il n'y a pas de créativité d'emploi. S'il y avait des créativités d'emploi, au moins, Fatia Moutounanga, Landanga, ça président de la République, mais Moutounanga, tout le monde a pu tout à Bruxelles, tout le monde a Manchester, tout à Manchester, avant comme président. Et à Landanga, la vidéo, on a conseillé, on a vu le président Landanga. Fatia mon apoto, yo comme président Congo, au comme Kola na mon allié ma place sur Mobutu à la mais c'est une histoire dans Mboka. Soit ba jeune nyon surtout ba jeune tout ba kolo na wana. Mabele to za ba terre arabe ya milai banda ba kinkole kuna ba bilanga ezate. Pesa bango ba tracteur, créer bango comme ça bango ba baron. Pesa chaque jeune pesa dita ba 15 ngombe, jeep, au salelier, tracteur, azala wana puis au su ba tolo la biso ba didier faut chaque mois na o le gana ça la contrôle. Pour y aller au PC bon chaque pour comment tumba taba moko azolia akanisi ba PC bonani. Faut total là bataba ba PC au boti si combien. Bilanga no boti combien. Soko sali a monter to tio na prison. Et ko changer bato batika muyibi. L'église nous surtout sali 30 ans et ça na lopa monter et ça na fermeté pasteur na prison. Bandimino so beta bango film bokangi église wana. Oh, bien sûr. Ba église elo ba bien sûr. Papa, maman, yo kana bisayo. Yo kana yebisayo. Yo kana bisayo. Nambe na ba principe na ye apambolaka mutu na nzela musala. Soko ngo pamboma, nzamba ko pambola osala na nini. Il va bénir l'œuvre de tes mains. Soko okoti na ndako okoti na nzamba ozola na libanda ozosambela mutu moyi. Nzamba va répondre. Dieu bénit l'œuvre de tes mains. Sur l'église à Kinshasa, les gens prient du matin au soir. Il y a un changement là-bas. Ils ne changent pas. Parce que c'est l'escroquerie. Si Dieu veut te bénir, il va te bénir quoi? Il va te bénir où? À l'église. Non. Au Sambeli, au Kolona Bilanga, Nzambe a botisi nous na bébé. Au Sambeli, au Zubatabami Balé, Nzambe a pesé Bataba à 15. Mais yo zo Sambeli, au salarié l'autre. Yo zo Sambeli, au salarié l'autre. Donc, au comprenant Nzambe. Donc, le pasteur, tout le monde va comprendre ça. Il y a un moment dans l'église, il y a un moment dans le pasteur, il y a un moment, il y a alléluia, ça va te toboka tout et tout, 15 ans. Biso to uta poto, ba refoulé na 85 sur 86 dans zone Kinshasa, na zago kuta ba assemblera, na assemblera ki a solo, na zonga poto ba twana tilelo, ba musu baza na sapato te. Mais na kuta ba assemblera parce que ba assemblera bien te. Donc, Banda, Banda 85. Ngana kenda Kinshasa ba refoulé na. Wana mupagano na yebi nzambete. Na ye l'église na yebi nzambete na comprendre que nzamba pambola ka musala mutu. Na travailler nzamba pamboli misala nanga. Bato batika na église basambela ka basala ka te, batika la ka bongo. Ba osambela nzamba. Ti lelo ba osambela na ba musu na tina ngo ba sapato, musu na tina ngo ba $20, ba $50, basambela. Nzamba osala ti. Chaque temps de décembre, à partir les premiers les premiers à bander sous même chose. Alors c'est sous les 30. Faut que ça va passer tes fautes, on va attendre la Bible bien. OK. Dieu ne bénit que l'œuvre de tes mains. Tu fais quoi? Si tu veux être béni, commence à faire quelque chose. Si toi-même tu n'arrives pas à travailler, Dieu ne te bénira pas. Ah oui. Bon là, proverbe bazolo bana biso proverbe 30. Yo au moninga na utwa. Musala. Na uti musala. Et back home na sala rapé. Na sala ba terrain oyo bazolo na tout et tout.
Et puis mon colo yo ozonga okutinga na biso ferme na ngango na la tracteur na boy. O ba na sibiki. Tout fond en parenthèse, mais oui que na pesa que félicitations, na pesa félicitations. Comme en bol exemple mutuya na yebi pesa ozame na fuli parenthèse. Lelo ba yebi biso proverbe 30 ans na bi. Dans une émission na proverbe 30 tout à l'heure azwa ozonga tozokini. Na Monica voiture moye kitoko boy na matika kana na shwati. Mais tant que commis na yoki na yoka kina de na moni ba yebi singa que communauté congolaise à Manchester. Vous avez 30 ans ça soza na mamba mukandate soki makamno se baby sokoza na nzala ulete nyoso tuana ko banga ti soko yé oke baza ina bato baza déjà awa na Manchester ezate ko ba ya po na ki so yé na nzela na tani information lui na tomba bi 24 jours na prison après va refouler au place routier. Donc so wana so koti. Mais bazo so ça navire na moni zo tourner ba tout les ba ok ko. Et ça doit c'est quoi demande. Là, c'est 24 heures. C'est-à-dire, il y a un proverbe été. Proverbe a des fondateurs. Il y a la communauté, mais il y a un groupe à Batou où il y a pour travailler ensemble, pour aider la communauté. Donc, il y a un proverbe été. Proverbe a un initiateur, mais il y a un groupe à Batou pour aider, entre autres, les avocats, ceux qui ont un candidat, maison, wana, ils ont la même chose pour le foot. Pomme funèbre, tous assurance ya communauté. Parce que batu mingi balaki awa so mutu akufi batangisi bamongo bamongo ane koma na ba famille. Bato bazo kongolango bazo utiliser ngo batiango na ba poche bazo yiba batu bakufi oui bolingo assister bango bino bozo yiba so mbongo yango to bino to tika likambo wana ko tia ba cotisation so mutu akufi ba pirier ba ko mona mutu wana na ndako. Donc, pesier, na maboko ele ka sote ko président de la communauté, au membre de la communauté, ya zate biso na kati ya communauté na so président to travailler dans collège. Parce que nous avons travaillé dans collège. Mais nous avons fondateur. Nous avons travaillé dans collège pour trouver sa solution dans la Congolais. Entre autres, nous avons un théologie, nous avons un candidat de avocat. Donc, nous avons groupe ya batu, groupe ya Congolais où a un souci. Il y a pour aider la communauté. Na ila iba mo vision na vitala. Il faut tout ça là-bas, tout ça là-bas. Ça doit s'accorder, tout ça les enregistrements à partir de là. Mikolo Goya, secrétaire Nabiso, ou à sa secrétaire il y a organisation Manchester Congolese Community na Manchester à koleka à couper sa communiquer ndengeni ba Congolais à Manchester ba kotambola. Donc vous savez si vous comprenez vous savez les Angleterre mobimbate ba à Londres. Te aussi mbate plus. Ça les bélés. Imagine que ça on t'a couffé à Manchester. Il faut pompe finir pour Manchester s'occuper d'elle. Oui. Beaucoup d'assurance pour l'Angleterre mobimbate. Ah d'accord. Bah Liverpool donc. Mais bah Liverpool bah toi Liverpool bah Liverpool là il y a 30 minutes en voiture. Donc bah ça va pas banner à Manchester. Oh bah on sait pas là mais ça grit Manchester na ba banner là quoi. Mais numéro de téléphone, bah numéro de téléphone il y a bah tous ça na administrateur tous ali et puis numéro il y en a fondateur il y a 0044 73 76 28 62 56 et puis bah numéro Angleterre et comme ma tata pena moni ndena tene information modèle bazo zongi za navire donc bah lui ba kota sona Angleterre comme vraiment pas so au côté bah obetina bolo 24 jours après la refoulée. Mais ceux qui sont occupés bateau bazara déjà ils sont occupés na bateau bazali mais ceux qui congolais peut ba ceux qui congolais sont en détention donc je les avocat à la délai ouais à la délai il faut tous l'informer oui OK et on va numéro le plus important pour qu'ils a rapport ba mona les pas bien sûr omoni ponani parce que biso to ba fruit ya bateau anyo comme na poto OK to yaga to zana mikanda te ngai ba refulanga na Allemagne natika mwasi na bana natika basi mibale à l'époque na basi mibale libamba bala pe kufa na refoulement wana pour nga za kobeta pula bato ba yebi biso za ba premier chocolat à poto ba Didier forme ouais to simba mbongo ebele to nga na kobeta oyebi Willy Maindombe Bado Martins wana ba viena na ba changa na cop
tosala COP na bato basala na post office ya Kinshasa bazoi barelevé bancaire bakengo wa dondo tolia bamoko na bango c'est na nayebi kopesa biso lisolo toya wana nangi tokanga na parenthèse totune makambo ya immigration tozongi sikoyo na oclôturer likambo ya discours na tunaki yo échange ya Macron na Félix Tshisekedi bongo toya na lisolo oyo pona zana ba question tuna bon échange ya Macron na Félix Tshisekedi eza ping pong ezali Macron a signalé dans le monde entier que Félix Yovandanier soit tout chacun au pouvoir, ils ont compromis à l'africaine parce qu'on gagne l'élection. Donc il faut ça la volonté là dessus. Entre autres volontaires à la Guinée, balkanisation et Mboka. Donc Félix n'est pas chacun au pouvoir, vient moi dans le banc. Ayagipo a balkanisé Mboka. Ce qu'on est là on est salamité. Résistance ya yo nanga, surtout yo diamanoa. Bateau l'exarana mal. Makambo biso to lomba combattant monde na te sauf Bokechu parce que Bokechu c'est un escroc. C'est comme c'est un escroc. Dans le bien, yo sokono muto a lobby aza combattant, azo la sabino tala ba voiture ba sombe les voitures pour quelle raison? Asalini. Ngane na zaboye nani wa ko sombela nga voiture pour na mama Congo. Si on va sommer une voiture pour le Congo, je suis corrompu. Dikambute, avançons. Merci en tout cas. C'est quoi présence ça m'a condamné à tambola qui tambola. Donc, d'accord, il y a qui balkanisation, tout et tout. Mais c'est quoi Congolais à Boinaï? Bah mon dit que Congolais a tellement balkanisation ils a soutenu. Yango, Macron a annoncé que balkanisation ils a soutenu. Et puis l'élection ils a laté. Mais yo Félix yeba ke biso to tchaki wana. Félix pa ici ba moi non, le Congolais a télémi pour ngai na tika na pouvoir, balkanisation ezalate, si ko komi gagner. On go so coltan, on go so biloko Congo foya na mo ito signé. C'était ça. Mais tout le monde biloko ekiti de 34 millions ma propre albaki qui a opé na RDC, ba tonne, tout le monde ba tonne ya ba aide ekiti déjà pour na déconnexion ya Goma, ba décozo na photo ezana. Ndenge ba prometaki to monika ekiti déjà en France mais est-ce que pour na déplacer ya Goma mais est-ce que quand il y a biloko no sto monia ba opé sans peur déplacer na biso bon yo nanga to na photo ndenge kande oyebi déjà na mboka wana bato ba na conscience ezati bato moko baza ba médiocre ndenge za wana baza ba médiocre na ba médiocre ba msu ba kozwa ngo ba komisa ngo fond commerce na bango mais tout ça melanzambe que en tout cas ta la moitié de la population va retrouver. Congolais yemoko aza malhonnête. Congolais aza malhonnête parce que besoin acquis ba Rwandais ba Congolais mais ils travaillent en complicité avec des Congolais. C'est vraiment marrant. Tozongi na bisolo le bagi na biso yo on va dire en Angleterre batan belé plus de 33 ans. Na poto 33 ans en Angleterre plus de 26 ans. Na Manchester 21 ans. Wow. Ou tu sais biso ke ba reflet ko ko la za songi le quoi ka le bagi ba jamano atika luba ba reflet ko ko ali betel mo mukeli so na wana. En fait biso ba liboso na poto na 87 na Zaïre na ba billet ya bana masino yo atata masina o ba sala na aéroport ba pesa bango ba billet ya voyage ya vacances. OK, d'accord, oui. Sikoyo papa moko ba pesa ki billet pour voyager amoni ke ya ne poto te ateki billet. Les ateki billet ba teki nga billet azui visa mayuya izako kuta na njili wana na Zaïre na koma na za vingtaine ba kananga ba refulanga visa mayuya no sama ndap na njili makama solo makama poto banda na njili. OK. Makama poto banda mikilise njili na Kimbanseki. D'accord, ba mikilise. Donc félicitations pe chapeau na bana njili na bana Kimbanseki. Bango ba fungola soki bana njili na Kimbanseki ba poto te mais biso to kufana kini. Na ba nzalo na ba passion. Et nous a chaud grave. Ouais, tout ça là expliquer biso. Ouais, voilà. Après na yozwa examen d'état na kena Brazzaville kotanga na université Mayengwabi. Là nazotanga kuna naki très beau so talinga au mona lelo na komina ba 55 ans mais là naki na ba 22 ans pour nga ipoto naki na 22 ans naki très kitoko nga moi c'est boso na vie nanga yemtalinga nga atika olinga basité basi ba mo balinga yango mona za fier basi donc il est à fier on me menti lelo teta on azali le baki yango na za donc mundele akaki asala rasikoyo na ambassade ya RDA wana ba Allemagne ya mibali.
Mais Allemagne, il y a mis Kabouana, basala mire de Berlin. Oui, il y a eu mire de Berlin. C'est quoi, Mundele a comme copine, mais Mundele a tata naza russe, maman naza allemande, mais RDA. Parce que dans la cause de visa, tout bêta tout, bon, non. Il y a un visa il y a 3 mois, il y a 3 monats. Donc, moi en allemand, il y a monat. Il y a un visa 3 mois, tout bêta tout, comment à Berlin. Ceux qui ont annoncé la place qui était plus que 1000 bakanga. Au qui est à Berlin Ouest, c'était pour toi ceux à Berlin Ouest. Berlin Est, ils allaient côté il y a Baris. On a battu comme Molongo pour que nous sommes bas, ils ont un jour, bah monde, ils ont payé, ils ont à Moscou. Mais nous avons bien la période où je crois une semaine ou 2 semaines après, batouana batombo kananzala, bako buka mir. Babuki mir, il y a Berlin à 89. Bato tout balagi na Berlin ou Est, bakoti na Berlin Ouest. Biso pe ba Didier forme. Tozaki na mwana, to dusona na duswana, to kota na vrai Berlin, vrai mikili ya mwana. Bokenda kote lo kote boko. Te to koti kana to ke oboa kale to ko oboa ka biso ba tia biso na zo. Na Berlin ezaki na ngambo boye ba zo ya banyama, na ngambo biso ba tia biso na ba container. Na Zoological Garden na Berlin. Tovandaka na ngambo koto zo na ngambo koto basala biso ba container. Tant na koma na Berlin ndako limuso na ndako neti ote na na container. Bana mai musu ba tia bango na ba bateau ekufa na mbu. Olai na butu libuzo ningana po za na kati ya bateau. On a obetelo na sola po. Toujours na masola poto ko eza bien, toujours yoka. Sikoyo tango na bwa ngunda. Tozalaki na mukanga te tozana droit obimate. D'ailleurs, en Allemagne, il y a des qui na Paris, ils ont le droit au Kenya na l'élité, na Nantes, ils sont kangi au côté bolo. Mais biso soko tellement mutu kilo mutu makasi, to koma ki ko Kenya na Aren ezali frontière na Allemagne, na Hollande. Soko na kata shop moko, soko koti na porte eza Allemagne, soko bimi na shop na porte na musu eza Hollande. Soko to sa so na ke na Hollande. Na kwa na shop wana salo wana ina somba na bani ko tamola na yebi porte wana so na bini ba mo Hollande so na bini Hollande na zui train Amsterdam na zui train ba mo Bruxelles Paris et puis na Paris to zo ko tande ni to wi na nzela Lille na nzela moko village moko comme ngo Tourcoing nzela Maubeuge ça dit ça na bis moko ezara wana e utaka Paris et kendaka Belgique sikoyo soko koti na biswana oleki mboka moko Tourcoing Maubeuge et déjà kata Belgique contrôler à kota kate sur frontière na biswana na doko to kota na biswana on irait aux kende na village wana mais aux kende Lille so comme na Lille aux banzela biso za kota ngwana donc boyeba déjà to yeba ki ba circuit wana sikoyo to yeba kuta na ngala mona lemba na botami na kola na lemba na kola na lemba vie na nga mona Sinestar Bado Martins Baba portugais mais ba botama na kini siko camarade na nga Patrice leki na ina i master na nga so va epsanga bien via zo tuna yo za en Allemagne abi azana ba passeport mo awa esiko ide yo yebi ko ba mo allemand o fongola compte to tia ba mbongo yo ba lobimisa abi na fongola compte o tia ba mabi abi bon ba pesi na des passeports abi yo kende mega o fongola sa compte passeport ngo elongi na ngati passeport comme zairo toke na Sparkasse sa banque Allemagne na fongola si compte simbi le na fongola si compte pas via le pesa na compte na un numéro compte na pesi après un mois il a dit des fois ça pour na bibo yaka to kuta na Francfort na le Munich na ke Francfort na futi train hôtel à l'obis hôtel na la hôtel na yebi mutute na za masate na ima mo salate asinga lobby na roya ya zo utasko Bruxelles azo ya za portugais asa na passeport portugais azo na car le na car asinga bon sikoyo kota na banque oyo kelo bisa 80,000 de chima 80,000 de chima ke mbongi bele na kota na banque na pesi passeport mo ka kengo adon na bimi on dire mo na kengo donc les lots siko pesa biso estimé na 80,000 de chima que ça lokola ba $100,000 na dollar 100,000 d'accord na qu'est-ce que vous me dire moi na kengo na za na poto sikoyo na yo zwala mutu ala tuninga yo za mo na kengo abinga ya mala moto ba hésiter ba tangelinga mufuko yala ngapi siko na bendi bilili na novio na tie signature na butu déjà na signature parfait na danser na côté signature ko pesa mon passeport no siko après 2 minutes même na koma pasteur na ko imiter signature na danser côté wana d'accord siko nga na bendi bilili na bi vieux oyo
nga nazwi risque ya batami azolanda lobi tokozwa do baolandelanga siko lenga nazwi mbongo eshi esanzi nazwi taxi le nazwi taxi nga na taxi navandi na nsima mpo nga banda kala navandaka na taxi un patron avandaka na nsima avandaka na liboso te meme nga na kini soko omoni nga na kini navandaka na nsima naotanga journal chauffeur akumbanga nakumbaka kar te nafongoli enveloppe nabendi grand mosuni natie na bapoche nayebi montant te naoyebana ndako siko nakene hotel place bavie baza kozelanga le vie aye na bia bavie le bamoni nga na ye wana mbala liboso napesi bango mbongo ibamiyibi na bamiyibi akontrole te azwi kaka mwa pake abendi abi petit part nango atangi te tokaboli mpe katikati te azwi ndambu ya mbongo apesi nga azwi bateke je me suis déjà servi na taxi je m'étais déjà servi na kati ya taxi nabenda déjà parti deuxième cop sikoyo eye na bino selo wana nake tuna te wana nake Paris na paye ba Jimmy Weston tout ba biloko ebele parce que naki 9h à Kester na memi Kester na nini na Faubourg Saint-Honoré oyebi na Paris oyebi Faubourg Saint-Honoré oyebi ko na kota ya Belleville kota ba maison à danger ya ba Yamamoto ba isemi yaki selo wana na olata isemi yaki ba Jimmy Weston po mwana ngai ya liboso ko moneza isemi yaki ya mibale seruti ba grifo na robeta siko na paye ba forme esili na Jimmy Weston na zone do mbongo ya liboso na zwa na paye ba forme na somi na BMW. Alors siko ya mibale via ye aye sous na cop tokei na ezaki na Nuremberg je crois ba servi na mbongo mele na bimi na ba na bandi mbao le na bandi mbao ba obe ba paranga ba wa simila aola zoka ngana chiba ola mvuma na paranga ni azutre na azutre na zoki miniki batikala obenga tangati baibika ke baki ko ngana bendila tu na zongi na mopale combien Bon, moi, je na tinda yango na Paris, na tinda yango pa leki ya maman na biso, na tindi 20 000 francs français. 20 000 francs français, ils ont dit 5 000 de Timark. Donc, bon, on ressemble denda qu'on a limité. Ou bien, banda kwa lemba, oui, banda kwa étage à lemba, na kwa ressemble. Si on a na mukanda te moyen na voyager là te. Na zuba mbongo mususu na tia mon enveloppe, maman kulu na so za na Brazzaville, na tia enveloppe à kaki, na zuba mbongo na tia na kati na tindelié. A comme ça ne pas mère 2000 de Timar et comment bon mususu ba yo samsa ba sombi lupango o to somba lupango ya masina o parents to somba ba parents ba mbongo wana na 94 siko yo sala ke na yo banga mwasi mususu na bengisi mwasi nanga mwasi oyo ya kala to zaki na ye mama seruti ayoki zuwa nde na bengisi mwasi na sombi Audi 80 ya sika ya rouge akofunda na la police azwi ba passeport nga na lia mbongo bakanga ngati afunde na la police abitala makambu muto ya salaka yango nga bakanga na uti ko paye masanga ndenge la kaba na poto ba masanga za na ndako et puis na voiture na lota mona na se ya voiture oui na se kapu ya tapis le na moni police wala nanga na zwi la na ni ngo na zwi ba montate je crois ça dit 1000 detchma na tomboli ka tapis na tie kadoba muto atikala kozwa kana wana azwala wana là na moni mbila wa lukanga azolandanga na telemi mbila telemi atuninga ezayo monsieur songo na biwi alobi oza andarest tokanyo okendo yeba kaka kuna là na komi na bureau à la police na moni passeport o na tika et pas deuxième bureau na comprendre déjà a yindi so eza na policier mo to swana na etanga yem to kosomba billet ba refoule ngai. Donc, bachanga na bolo, on a ça là 3 mois, bachanga na avion, lipapunga na zonga na Kinshasa, na Pamba, après avoir passé plus de 7 ans na poto, sandalo bakanga kanga na mo. Là dans la prison, na zep sa madame, moi ça na auto ya sika. Même si yelanga bilamba, mais il y a prison, on prison à poto la raté quartier prison so il faut qu'on en autoroute.
Ok, naïbi nzela te moya il a na prison il a na bilamba ezate mukolo na bazo refoulé na FC na rezo avion mukolo te na aéroport à Munich il a na valise atawana na zonga donc na ye na zonga poto pantalon moko sapa mukolo bakanganga bilambo na lata na zonga na kitaki sur là on est sali bien là na kitiki ba noko nanga parce que naza neveu à King Kester neveu à Joe Mubial neveu à Dinom Pakasa comme pasteur neveu ya Lara Mubiala neveu ya Baro Bamos neveu ya Lekisson basangani so no petrol ko la kiti photo tindeli bilamba batindeli nga valise à bilamba sur on a quartier ba oye bateke ba refoulé ngai entre temps on a Kester azo pomper ngai danser Didier forme na baba no so domaine sur le na kiti Munda pe ba lunda pe ezo tindika bata lunda ba obima na bambongo so bata lunda ba complexé tala ba même lelo ba koma ba za na poto a complexé les razo ba wana Didier forme do les razo ngaso mané lambanga na latina jogging na ngapo beta sangoke asoma ya Didier forme siko moi bilamba na aki na ngo na teki siko ba petit anjili ba comprendre que Didier Formaye ba comme siko kozwa bilamba na bango na lokuta na solo bazo ya kopese pa na ngana teka siko na komo teka la bana londa mama na sala mbongo na somba Mercedes na king e mbala moko comme Marie Paul akitaki kin na Wengel Paris azo beta ba wera la JB Marie Paul ya ngona nga bilamba ola tati na latisie na comme sponsor à Marie Paul na comme producteur à Marie Paul na comme ko louer 1 2 3 ya emongo mona Luambo na futa $100 pour la répétition et na lati à Marie Paul car Marie Paul azo tambola na ngam na zo louer na louer donc na bini siko onire muta uti mikili aye danser zo kala refulenga siko période na ngope variété samedi soir bola nango na 95 je crois Zakari muta azo présenter wana opela mabe ba présenter ba mikili ba uti Paris na beta ba isembi ya desuki ya Kerli wana danser na latisa Wengel Paris mobimbo mais na refule bango na Marie Paul pas zo na beta di solo te na teka kabilamba na mbongo à partir wana tokomo okanga masiko na bakungulu mwana Mobutu po azaki président d'honneur ya Wenge do ya ngomona ya kosala ndengodo na souci o ba refulanga enzamba salinga grâce na zonga po ba master mingi bazonga te bakufa na linga omona mutu a souffrir te voilà tina o moni biso to ina rabatu même na bakin nazana ONG au foot la ba mamo ba boti bakani ba hôpital mbongo to et puis na auto église monene pour na nzambe. Ah! Si vous juste de Riosa touche à tout alors. Pour commission l'église, pour commission de Mamba, il va pasteur. Vous avez dit des formes, bien sûr tout ça, ça va. Tu vois, na tika kala. Na tika makamunyo surtout, mais naza pasteur, na ça. Les autres porter zéro porter Zakari va se plaindre. Nazo porter plainte parce que il s'est mal comporté. Na kitaki aiba caméra moi na. Zakari baba c'est que aiba caméra. Oui, aiba caméra moi na. Et puis caméra moi. L'air moi na outil Manchester ake tokene na 2010 a outil voyage je crois 2009 2010 ake congé ake na kermesse Zakari mto organizaki azo filmer au monde wana master na ngaya ka bozo Zakari azo bilambe pa na za na 5h na limité na lemba plutôt le na va na lemba na uzizi bana lemba ba hivi azo ba mbongo ba master na wana ini lo te ndako na fanda na victoire wana ndako oyiba kiti ya bankori oyibi bankori zani ba singa moko boya zamba ba sala ba kiti mo kekele na lingala ba kiti ya kekele acha ba poussin wana ba kiti ya Zakari ngana kenda kuna mwasi na ebinga ya na pale awa zo bilamba ya zo sapato ya zo mbongo mwana ke ko filmer Zakari botoli caméra abino yo zo filmer pour teka ba image c'est wana ba vidéo za ko sa ba ta poto ba ok ni ça ba vidéo ba théâtre tout il y a servi par Zakari ngana li mwana camarade na Didier oyebi Didier fo mabi na yebi abi ngana mwana na ye ka vacances tout nazo sala moté pour na nini mwana o abi bon pour na ni mario za mwana Didier forme ngana ke na caméra Didier forme ali bureau na ngabo ya na 2 jours après tokena na nous avons sa émission dans RTNC 2, Scalator, émission dans ça avec M. Belé, c'est Rouana. Zakari a aussi na RTNC 2. Donc il y a un restaurant, dans son milieu rodolé, tout, si ça c'est mon fils. Tant que vous avez un mouquet, tout, ayaki, obi kabana, bazo sala,
ma vidéo personnelle les a au sala ma vidéo te atia na YouTube bien te voilà que tu YouTube te atia na ba CD te za commercial te ote me di forme na na yebi ke yo mtotinda mwana na yo boye yo filmer yo za producteur na yebi ko za na poto yo sala ba image pour que noter quand na na botoli caméra et puis yebango na na masa Kabila ndenge za boye na na masa Kabila wana ko ngala yi combattante mais comme ils na na masa Kabila partout où il y a une caméra, voilà, mais Zachary, il faut comprendre au bout de la cassette pour nous bien filmer. Mais au bout de la caméra, pourquoi? Parce que yo ça n'a pas ça image ou bimate. Au lieu de la commercial. Et la caméra, pourquoi tu les rends pas? Mais ça caméra de Kabila, ça qui nani na tamwa. Il y a la caméra, c'est la caméra de Kabila, oui. Donc il a sa caméra. Alors comme depuis là Kabila Longwa, ce côté Félix à côté, état de droit zongi, n'a aucun agisha, ça n'a porté plainte, n'a pas d'avocat, façon ça valait la caméra à l'élu. Au histoire n'a bêta, Doudoun Kungwa à Paris, à Yebi, Zachary à Yebi qui Amela, caméra et à moi dans la kini. Donc au bomba qui a monté, mais les locaux n'aiment pas. T'es na bomba t'es na zako zela, au moins mon tout soki au Kabila sapato, Kabila mbon, Kabila chemise, mais à botoli moi na yo caméra na likambo yo, à quoi botola monte. Et puis, je vais vous camarade de Kabila. Bah, la place au Kennedy. Comment on a rapporté camarade de Kabila? Qui noiserie, tu as vu que Zakara le baratou, le bar, oui, bah, Babylone, on a le baraté, à Mimona Kazan. Et c'est Kabila dans la camarade. Il y a des camarades de Kabila. Mais Kabila a bétail bambata, tout va y avoir masse ma bétail bambata. Il y a un rapporté plainte. Oh, non, ceux qui a caussé, ça la droit de réponse que Didier Forme a caussé. Ceux qui ont chemise et pas l'angate. Soka zako ya na lemba na tongo zombongo pa na ngate soko amela mwana na caméra te alba songa na kosi mais yo ko mosai na nzambe le tongo zolba vous a pasteur même tozali vous a messager est-ce que pourquoi limbisa les camarades mais justement et pas nzambe soko yo liba limbiso faut restituer Zaché oui Zaché na Bible aime dans poussé adaki payeur d'impôt Agi muyibi. Amati Nicolas n'était pas mon Yesu. Yesu a eu ses achats le long là nanda kunayo. Obila jase à côté na Yesu à côté nanda ba jase baba ko lobani. Nala laki muyibi. Et si kana yibaki na ozongisa. Zacha yibaki peut pas la pardonner, faut restituer. Même les loyo olobi obongwani. Banda kozongisa biloko bato yo yiba, ba master na yo ba nini. Ponza mapli misalo. Si tu ne restitues pas, bambio question est-ce que yo tombe bon sérieux bon rose est-ce que tu vas rejoindre voilà mundele ah de mundele na moni makambo voilà dette coloniale mundele ba yibe pas la biso peut ya wana dette coloniale ba yibe pas la biso ti le ba continuer yiba wana ko yiba na bangi na yiba na ndaka mutu te de wana ya mutu so na yiba ki na ndaka mutu funa zongisa et puis ben po zongisa on ba mbongo so yo yibi banque wana assurance et assurance ko futa banque so yibi assurance ko zongisa donc assurance ça zongisa la mais so ki na yiba ki na ndako un particulier funa zongisa funa za pardon webi likambo yo na yambaki parce que to ke na biso ko to ke chité parce que pona ngonga mais na yambaki na otu na moi question moi mukina yambaki ne combattant parce que bino lelo na diaspora ba bazolo ba mingi bino ba bundeli mboka ba combattant poza mosai na nzambe en même temps obundara pona RDC avancé to kene leli boso mais na yambaki combattant moko combattant Léon na bese mbote na tunaki likambo parce que ba on église na ba bazobinga mo église mais biso to yebiki na Paris ils ont association même à biso déjà l'association l'association voilà charité tant to tunye question na matériaux ezobima l'église na bango bato bazotema na Paris mais ya lobi non wana soki bayebisa mundele te parce que wana eza kota mindele bayebiki eza lisumu te sikoyo biso toyoki lisolo palo tokotuna yo na moto ayibi na moto oyo akosi nani asali lisumu makasi bango mibale basali lisumu bango basali lisumu ya grave nawa akosi nawa ya kofi nawa ya yibi eza lisumu combattant ne oyoki repose pas problème 30 na moto akosi yo kosi obiki bino bokosaka mindele bolobaki po ezali association bolobaki eza église mpona kofuta impote babeza lisumu mais sikoyo masumu nyonso tomema na lifelo te toza na de sota mafumu nzambe abaki en côté ni na bible ouais eza côté no pianga attention na otika te eza na lisumu mosusu ekomema na lifelo c'est péché contre le Saint-Esprit
monde na abo yo a mwasi kitoko ole na biso ke na lingi yo ngana ko biso non monde ozana ba démon funa délivrer yo il faut yana sokola yo na oluka na mona nidité na yo na bani kozwa mama te ya lokuta na kombo ya nzambe pona bima na yo. Ça c'est voler et puis ça c'est pécher contre le Saint-Esprit. Nzamba olimisa mate. Na zu Bible na boma mabala bato. Na zu Bible na yiba mbonga bato. Ça pécher contre le Saint-Esprit. Wana directement na li faible. Mais eza li sumu ndenge ya boye diamant noir. Obengi to na rendez-vous na yo. Diamant noir na oyate na zoya na yete libumu salinga pasi moyen na mono za te pourtant libumu salinga pasi na invité wana sa sagesse. C'est pas un péché au nzamba ko memango grave que neti lelo libala ngana mwasi na ngesimite na divorcer na ko bala mwasi musu. Nzambe apesa lettre ayebisa Moïse pesa bango lettre à divorce, c'est pas un péché. Ils ont choix. Libala les a choix. C'est là, libala les a choix. Mutu mususu akolinga ko bala basi 4. Ils a yé. C'est pas un péché. Mutu mususu peso amoni ke neti nga nanga vana ba principe nanga so na bali moi c'est tozo tanga nani or soki na moni bizani za bien te na peso lettre à divorce na yo ko solité pe na tio libanda nko pe na bali moi c'est pas un péché moni le biso bali moi so ko kabone so kabone otika na munzimba te bali moi sinda ko bala te moi sinda ko bala te na nouveau comme na nouveau testament Yesu ye mo ga yo Yesu ye mo ga yo lo bango au commencement c'était pas comme ça. Yesu alobi amona alliance c'est d'ailleurs Ancien Testament na Nouveau Testament ça raté tous na alliance kala na alliance aussi Testament ça ka Yesu akufama ouais bon le quoi ngana côté wana olonginga tipo na ngana tika ba benga me ba benga tipo nous avons to fungoli téléphone mais non téléphone téléphone pour na lilo tous autres na musique à partir à Paris lilo en direct to fandine na musika comme ça to fumite pour les to ba to fumite téléphone te tous en mboka mais puis tous en ba to belé bazana ndako moyen tout ça bon après yo tous en émission tout ça la live siko vous êtes sur live musu waouh en tout cas balade Diamant Noir TV bana Paris bana mokili mobimba Aminata ipe pour obozo na biso le na kati Diamant Noir TV voilà tous en proverbe 30 tozali na Angleterre na kati na mboka na Manchester voilà na Manchester donc yo moni azima kasi ya otumbanga me atumbinga depo ngaba longa biso te proverbe to ke na biso pona ko kita penza to ba boy ba kongwe balandio de partout to yoki lisolo beteli biso lelo to na question mukina batu o ya kala ndemo beti masono so bide poto za ikala na poto lelo différence des années ouais différence ya makasi bana poto akala respect ala gi OK bana poto akala basi na mibali ya bana poto akala alagi na contact na n'importe qui mwana poto akala alako mema n'importe qui na ndako nite mwana poto akala iso ata na rendez-vous na omemo na McDonald's bien na restaurant moko mais lelo oyo bato ebele oyo baye na famille réunion bamsu ba nzela makolo bamsu batu ba risque baye na Turquie ba na vitesse ya grave ba okanisa ba tokokani be ba leki biso sans idéologie respect zate OK omoni tanga poto akala tozako benga kubwaka ngunda to benga ko kindoki poani parce que la kili kama obeta secrétaire ezali kama secret ezali kama solo na batute tanga ko ina bakanga na kota bolo mais na so ayebate ba master na ba yeba obomba po eza makambo poto c'est na poto bibate mais lelo koma bakangi mutu na 10h na 11h batutu ba azana boloko ba benga na mwasi na ba po ba esprité jo to kota na bato ba o ba kokai ko ya poto te ba ya ba donc eza na ba kusu baza intégrité voilà to za na émission na ba pasteur to ça là sur comment mutu akoza l'intègre ayebi loite ngana sina koma balebele na koma na Paris mutu afana na France ayebi français to za na bato za na Angleterre ça là 10 ans ayebi autant Angleterre ayebi Angleterre ayebi loite mais anya va na beaucoup o eza mboka loi tout est régi par la loi. Il faut qu'on s'intègre, qu'on y ait la loi, qu'on y ait la langue, qu'on y ait eloko nini ba droit na yo. Droit nini oza nango. Ba te belé aza na poto ayebité. Ah ba beta ba mutu te aba bunda te momo na mutalinga bunda. Yo ngana ko beta yo, o esa Kinshasa te. Ah so ko beti mutu vi na yo baby po eza mboka ba record. Biloko wana ba na poto ya lelo ba yebi on te faut pas prendre na ba na poto akala. OK. Ba na poto akala ba laki azo sala mbongo pour na Kinshasa. Bana poto lelo balingi ko sala te balingi ba vivre na benkam.
mais soka yoki okenda Kinshasa otongi ndako akomi jaloux na yo. Or biso toyaka poto sala, toyaka poto vivre na mangoya, toyaka poto vivre na sima basi, no na sima bana. Vous comprenez? Lelo bana poto ya lelo balingi misala te, balingi vie à facilité. Au moins na sala raté aninga somba bilamba talo. Fort mais ça pour na muto sala. Eza pour na budget, ça na budget ni. Yo ngo somba sapato ya 1000 euros. Ou gagner combien? 1300 000 ya bila. Les gens qui sont na bato balimba boaka bango. Ba zo boaka ya na voiture, attends la voiture ça na âge à 20 ans. Aza na sapato ya bien te. Atsomba lupango te na kina limba boaka na album. Ba ko comprendre. Biso ba boaka biso poto zaki ba acteur à film. Na cash, na la ta bien. Na somba déjà ba terrain, na somba ba lupango. Na bensa ba na poto. Yo ya poto, ye bango mutu to sala 5 ans na poto bensa mutu te ambende. 5 ans. 5 ans so ko na poto. So ko na poto sali 5 ans fo bensa mutu. So bensi mutu te o ayuma. Ah, bah toi na toi so mtashi mbora ke iba. Il faut ça tout au bensa mutu. To ya poto sauver ba. Likamwa poto mutu abanango Joseph aza mutu liboso bensa famille na père na bango koko balongwe na kana ba eli. Ya Bible. Mutu liboso. Donc, il faut il faut ça la tout avec ça. Dans la 33 ans, on a la jubilé, on a 7 dernières personnes en famille, on a 7 personnes, on a 25. On a 5 qui ont jubilé, on a 30 personnes, voilà, vraiment mobile. Ah, merci pour le 30. So, il y a poto bensa mutu, moi, ça monte tout à l'heure, bensa, on a bota banakate, mama robotate. Oyo lo mona na Afrique na passe. To ya pona olonga batna fa. Joseph a ben tanga na Bible, Joseph a kotsa tatana ya kikoko. Ah félicitations na bato ben sa baboti na bango. Mais ça bien te kolonga na père na mère ba omela na poto. Ba ya batala bazonga. So ko mo fani sa bango wa okomisi bango lokola na boum. Ba père ba mesana ko kelo solo na ba voisin, awa vi andako. Yo so mona chakuna boum ba boti. Do ba père na ba mère ba vumela na poto, bokomisa bango ba oum. Ba za ine semoti. Donc mutu tout oya poto fo sala tout idéologie a poto ya libon oye bengisa bato somba le pango na kini elamba poto voiture a poto elengi na ngweza na kini za ati ah mibali yo bazova na rala sima basi mibali yo bazova na sima basi ba ni badi te baba jigolo et puis ba kota lola te nzamba biso makambo lo biko zo malzo musika ba to si sarali kamule nzamba mamba jigolo te ayi makambo la nzamba etali mais alobika di mobali nde azala papa nda mobali ndi mtu fasa za mwasi mibali ono sibongela olia pa basi na sima tekolia za problème te tekolia te kaje di kolia ko vanda ka sima mwasi na mibali musu ba ko yiba basi na basaki mwasi isa yebi ke no di ero ndenge bungi ya yiba dio uzana poto mwana poto ko yiba basaki ya mwasi na oyiba ba di ero tika. Merci na ba Congolais Bolandi biso zaki proverbe 30 en tout cas na kati ya Angleterre za isengo mingi koyamba soki ya message mo ngoti ya ba Congolais na nyonso tolobi awa et puis osanga te message so ngo pesa lelo na makambo so leki ya Macron na Félix opesa le message moko Félix Tshisekedi ko yebiseni na banina na ba Congolais Yesu azana nzela le temps est avancé kala mingi te makambo Yesu za solo so biso otika ki yanke tutika ki ndumba tutika muyibi to koma osambela makamwani za solo puis Yesu afuta bandana na nzambe nazwa mbongo koleko na ko yiba leo nazaki mshekule na kimia na calme wana problème na mbila te tout na asu mutu bako refoule ngati finish makambo refoule pona c'est Félix donc batu tout bayamba Yesu luke église malamu pesa bo mone pa nzambe vrai yanke ezako azana Yesu bitumba butuna moyi nzamba obundela na kata muki pardon ezaki na mode ya femme nena ba obi ba tutu ba ya pa Yesu meza ba tu ba olo bananga lelo ba likana demani watu ba za ebele ba bito so ngela kokoko na biso poto mona mboka na biso ya avancer mais bon Yesu la kokoko na biso ba tutu zela te mindele ba zwa Bible ba utiliser Bible mabe mais histoire la Bible c'est histoire ba noir ba tutu ba Abraham ba na même Yesu tanga na Bible ba Bible azaki noir tenga dit te na tunika question bokoko na biso za Yesu ba mfumu ya ipi baza Yesu alobi yo bana Israël ba koteka bino partout et c'est ba juif ba teka ba biso ba noir ba teka biso na Amérique ba kanga biso poto besa bilanga do bato baza ko lo ba koteka bino za biso ba noir ba vraie histoire la Bible za biso la Bible c'est l'histoire des noirs merci pour Félix Tshisekedi
Pour nous, vraiment, idéologie n'est 100%. Avant un problème moral, on va rwandais tout dans la armée. À Kangelapso Kabila, à Kangelapso Vital Kamere. Kabila a fini la dépassé. Albert a fini la dépassé. Alongola, millions sur l'entourage naïe. Au moins, justice, ce qui est dans impunité. Ce qui est justice, c'est dans impunité. État des droits exact. Et à créer social. Parce que l'image où tous les gens au Congo, les gens sont violés, les gens sont bombés, parce qu'ils ont manqué de musala. Même les pasteurs rebelles, ils ont comme salaire. Je vais me salaire comme 2000 par mois, l'église est au Cameroun. Nous sommes là pour aller en place ensemble, mais je vais besoin de salaire qui dans compagnie on a sur le salaire du 1er au 30, au soit 2000. Je vais une église aussi. Arrive ça mon salaire. Donc, ça fouiller dans les passés. Bien sûr, tant on a il faut fouiller dans les passés. Merci. Merci d'avoir convaincu sur nous. Ça mutombo te ban à Paris, bateau balanda biso. Na pesi ban à Paris no situmbote. Na pesi ban à Bundes. Boy ba histoire à Bundes nta créer moi. Bon on a kati Bundes Didier From à l'attaque. Na tikela bino dans legacy kitoko yango pito sala na Manchester. Tozela plainte za kareba parce que tu habitant tozela tant le coma. Ça on a qui na aux informer. Ok, donc Zakaria a un message basé là. Et puis Zakaria tika on va bilamba parce à toro. Aïe ma bilamba. Angombe. Pasteur aux ofinga. Té na finité. Vous allez ngombe za sans à lire, aza aburete. Ngombe l'axi muto aza na lire, c'est pas injure. C'est injure. Non. Et ça on a bendre yuma, ça injure. Ou ça sans esprit. Ngaso na bengo yuma ça bien. So benga yuma, obsa ilisumu ponga na yuma te. Donc moi ça lisou. Ça lisou. Vraiment benga yuma, benga yuma. Mais na yuma te. Nana la muka na tongo na poto na ina 22 ans. D'accord. Na simba mbongo na mwana muke. Muka so yo yuma o yuma za mabe. Bango ba bendre yuma. Wana proverbe 30. Tout à la ville en balade si ma bal congolais, bande de Diamant Noir Tiboza a toujours branché. En tout cas, toi qui m'a solo surtout, ndenge bolexara na poto ndenge za ki nande lelo poto comme ba vinde ko. So za na kara bien te ko ka libanga te. So somba parler na kini te ba boire côté. Ba boire ko. Ba boire ko. Oza ni. Vraiment, tout à la ville. Nambala simba, vous avez proverbe 30. En direct de Manchester. Gisèle Oumba, Olina. La chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne.